mbote lisusu bandeko balandi ya tokomo wapi ndenge tomesana kokutana biso na bino esengweza ya ngai contrat tosigna mbula butu moye yingela toza wana mpona koservir République du Congo, République démocratique du Congo, République démocratique du Congo. Ezali mboka na yo, mboka na ngai, mboka ya biso nyonso tu toza wana toujours mpona kozala informé na mboka na biso na la kaka bino na yebisaka bino soki bolingi bozala informé. Ndeko Eliezer tokokoma na chaîne YouTube na biso et puis canal 62 tokoma pour télévision na Kisasa tozwami na colonel Ebea numéro 1 na commune ya Gombe yakawana okomona makambo malamu place bandeko na biso l'accent Benda ba Martin Amarula bazali ba Amos Lubaki ba Manis Kembolo ba Grevis bazawana pona toujours kokumbela kolakisa bino nini oyo tololenga nini towe ko pesa bino information ndinga malamu mais lelo na liboso na bino pour la sabino 1 clôture ya session ordinaire ya assemblée provinciale ville de Kisasa. Deuxièmement na relax sabino tozo fêter 60e anniversaire ya indépendance mboka na biso Congo. Ndeko na biso notable congolais de père et de mère Jean-Claude Dumbi alobaki toza na tango ya indépendance jour ali pendant mokolo ya dimanche alobi ngai il faut fêter yango elongo na ba mama mboka na biso zo traverser période moko ya guerre oyo ba soldande bako bunda bako kufa bako telema po mondela mboka ekende te. Alors notable oyo ndeko oyo Jean-Claude Dumbi alobaki il faut partager yango na basi ya ba soda yango wana mokolo ya dimanche na accompagnaki ye tozalaki kuna na commune ya Sele na Kaseta na bobi Kaseta no na basi ya basoda solo tozalaki wana na fondation Mama Lili yemo paza mwasi ya soda. Alors Jacques Dumbi passe la wana elongo basepelaki bapesaki basi ya basoda sourire basepelaki bapartageaki mwa mokezi la wana et puis atalisa bango vision na ye eloko nini ayakosala la commune ya Sele. Mais avant tokoma wana na ina beta beli solo moko bandeko na ngai mboka na biso Congo tozokende na se mingi na se ba congolais belé ba kolo Congo bazomona na penati. Comment fait-il mboka Congo une partie nango ekei na mboka bangunia ole ba congolais ba telema bale ba ete mondela mboka ko kende tena ba marche non ba premier ba bazo publier ba information ya mabe contre le Congo sur les Congolais. C'est quoi ennemi à Congolais à nani? Mandeko nanga ennemi à Congolais la kanani ils appellent nani? Boni mboka ko kende mboka zona passe. Ole to sangana. Ke bandeni ko bengena mongunya non. Bile bozawana pona ko kabula ba Congolais. Yo ka makambula mabe. C'est ba bomi moto publier. Ba yidi mbongo publier. Des milliers de Congolais publiés. On jamais publié les Congolais, Congolais ont émergé. Jamais. Information on est dans la page 2 de la raté. Bandeko n'a pas changé. Tout changé. Mais il va rappeler que toute autorité vient de Dieu. Si on a un marron dans la quantité, à tout le monde qui comme quoi il a essayé, on commence à la quantité. Est-ce que vous bien non? Na commune qui senso. Na commune qui senso. Insécurité et qu'on règne micolonioso. Tous la fait premier intérieur. Maître Chabani, tala dossier à commune à Kisenso. Fongo la ngomisu, la problème à net malam au tala dossier à commune à Kisenso. Ba changer commandant. Na FRDC et la commune à Kisenso. Mais insécurité, ils ont qu'on s'amplifie kaka. Et là on a que insécurité ba no mata commune à commune à Kisenso. Panthère et Zakuna. FRDC Zakuna. Ba police ba souci à Zakuna commune à Kisenso. Mais là, on a des sécurité dans des cas remata, tous mata. Bah, tu vas faire chaque jour. Soit on va aller s'assister, on va aller chez. Il y a un notable, bah, on peut faire un message. Vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur. Talaka qui senso. Talaka qui senso. Moko ya lobby dans un blablabla de Komora outil Londres, mais qu'il y a poto, je t'aime. Donc, je t'aime. Bon, bah, je t'aime. Aza entrepreneur, je t'aime. Aza pour la Londres, aza qui ça, moko ya lobby, n'a rien blablabla. Bon séjour,
na Kiadiambu Pablo Kikuzeko, petit frère propre. Na mabela bakoko na ye en Allemagne, mais ko visiter moi moké biso na Kisasa awa. Donc bon séjour na yo lekidangai Kiadiambu Pablo Kikuzeko. Tobeta sko ma solo, ya clôture, ya session ordinaire, ya assemblée provinciale ville de Kisasa. O ça même ko moi lobby, bolanda, milulu ndenge salamaki, bolanda pe intervention. Ya honorable, on la bengaka. Molobeli, ya bana ngale ma profond. Maître Omakoy Omokote Nicolas. Yepi a lobaki na jour ya clôture, ya session ordinaire na bango ya enseignement professionnel ville de Kisasa. Na suka pe repesa makanis na ye. Le lengeni na romone la makamu nango. Bolanda bongo ndeko nanga voli de Tony et ya Mos Lubaki. À l'Assemblée provinciale de Kinshasa s'est tenue ce lundi 1er juillet la cérémonie de clôture de la session ordinaire de mars. L'un des 4 points inscrits à l'ordre du jour de cette plénière initialement prévue le 28 juin dernier est consacré à l'examen et approbation de procès-verbaux des séances plénières de mercredi 19 et du 21 juin dernier. Bien avant la fin de cette session, Lévin Bouta, président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, est revenu sur les réalisations des élus provinciaux dans le cadre du travail parlementaire. Il a par la même occasion exhorté les chefs de l'exécutif provincial ainsi que son gouvernement à mettre les intérêts des Kinois au centre de tout. L'honneur me revient de vous remercier vivement pour avoir rehaussé de votre présence cette cérémonie solennelle de clôture de la session ordinaire de mars 2024 à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. C'est en dépit de vos agendas respectifs très chargés. Cette séance plénière a également tablé sur l'examen et adoption du projet de dotation budgétaire et aménagée de cet organe délibérant pour l'exercice 2024. Un délai de 10 jours a été donc accordé à la commission ECOFIN de cette assemblée pour un travail de fond. Une chose est vraie, à ce que je sache, pendant 2023-2024, la ville de Kinshasa n'a pas de budget. Cela fait suite au conflit qui a eu lieu entre le gouverneur sortant Ngoubilambaka et le président de l'Assemblée provinciale Godin Poy. Cela a mené le VPM de l'Intérieur à fermer l'Assemblée provinciale. C'est ce qui a fait qu'on n'ait pas un budget actuellement. C'est comme ça qu'un travail a été donné à la commission permanente ECOFIN pour élaborer un projet de dotation provinciale. Et comme les délais étaient trop courts, raison pour laquelle cette commission a sollicité un délai de 8 jours, 10 jours pour pouvoir terminer son travail. Nous estimons que après ce prolongement des délais, l'ECOFIN va nous amener quand même un cadre légal qui va permettre à l'Assemblée provinciale et au gouvernement provincial de pouvoir décaisser les fonds et exécuter les dépenses. Rappelons par ailleurs que la fin de cette session intervient alors que le nouveau gouvernement provincial, dirigé par le gouverneur Daniel Bumba Lubaki, attend être investi. Merci, bande de Kobalandi, à Tokomou, puis Bolandi, non? Et là qui va clôture, il y a Assemblée provinciale ville de Kisasa. Session ordinaire est clôturée. Donc, pour Makambo Italie, Makambo, il y a gouvernement provincial. Il y a Bumba, il y a Daniel Bumba. Bon, il y a la session extraordinaire. Dans le micro-zali Koya. Tellement que Makambo, il y a gouvernement, il y a Nyamu, à respecter la procédure. Et ma pesa qui est na hiérarchie na ye yango boyoka ki full stop ba chaki ma muke mupanzi awa sikoyo bako bandela au lieu de 20 membres et ko baka 10 membres donc bandeko na ngai oyo baza ba ministre ya ndeko na biso Daniel Bumba ba ministre provinciaux yango yo bozo na de l'église bozo na pouvoir nganga bozo na pouvoir prophète pour évangéliste parce que ekolonga 20 ekozonga 10. Entre-temps, il y a déjà 20 ministres, il y a commissaires généraux. Si il y a 10, il y a 10.
ezwi mukolo ezwi mwana mbwa si mbwa tokende moko le 30 juin kuna na commune ya Sele toza bona commune ya Sele le 30 juin ndeko na biso Jean-Claude Dumbi akendaki kuna ko fêter elongo na basi ya basoda pone nina ponaki mokolo le 30 juin toko fêter 64e anniversaire ya indépendance mboka na biso Congo. Est-ce que Congo est liboso te ezongisima bakole bakoyamba ngo ndenge nini bolanda cérémonie ya kafu esalamaki na fondation Lili kuna na commune ya Sele na Kaseta. Mama na biso aza mwana ya nzaa poko sala makambo akonsinga nzamba pona otatinda eza bongo te bongo ngao naza présentateur na bino na singina se présenter le président, notre président, l'invité d'honneur. Ah lo nazo comprendre que ça kola la bonne beta maboko le temps que nous sommes présentés présent à Bisso et à Zoté Papa Jean-Claude Téléma, Tozo Peta Maboko, la comité Merci. Merci. Vous êtes le bienvenu. Merci. À vous la parole. Pas de quoi. Même si vous pouvez parler en français, je peux. Alléluia, tosepeli mingi ngai elongo na bandeko oyo baye na ngai kati na oyo esika mpona kocelebre na bino mokolo na lelo. Mokolo na lelo ezali mokolo moko très spécial mpona biso, mpona RDC mobimba. Nakanisi moko na biso ayebi tina ya mokolo na lelo eza boye te na yango ezali lelo mokolo ya le 30 juin. Mokolo ezali ko rappeler biso date ya oyo tozwaki indépendance na biso, oyo mboka na biso ekomaki souverain. Na yango tosepelaki ngai na équipe na ngai na mama Lili pe toya na bino to passer moment oyo ensemble pona kolakisa esengo oyo tozali na yango. Ezali signe moko très capital et que toya epa ya ba mama na biso bavandi kati na oyo na Kanseta. Ba mama na biso nayebi nakanije te boyebi na koloba mingi te. Ba papa bazali wana bazali ko bunda pona souveraineté na biso. Yango wana pona ko encourager bango to sepeli to yana bino elongo to passer moment oyo. Eza boyete. Eza boyete. Ce
C'est pourquoi nakosepela mingi pe ko encourager bino tokoba kati na o lisanga ya fondation na biso o Mama Lili a saleli biso na groupe na biso ya ba ami ya Mama Lili na papa Jean-Claude na yango tozali wana vraiment pour na ete to travailler ensemble pour na bien-être na bino pour na bien-être ya ba membre ya fondation na biso tokozala wana vraiment pour na ko veiller et que ba condition ya moko na moko ya membre ya ba association na biso ezala malamu toko veiller ete eloko nyonso tu etambola ndenge sengeli na yango nayebi ke oyo ezali kaka échantillon ya muke mais bamama oyo batikali bokoyebisa bango bokopanza sango ete barejoindre mouvement na biso ekoma vraiment munene mokolo moko mpe tokosenga mpe mama na biso na papa na biso ya ekolo ayamba mpe biso eza boye te donc moko na moko azali na mosala ya komema eke prochainement tant tokosangana tozala to manquer vraiment espace ezala muke tozala ebele même na niveau ya libanda na yango na bomoko kati na motema nazali koprofite kosouhaite bino bonne fête ya indépendance et que to encourager bapapa na biso bapapa na biso bazali kuna kati na front bazali ko défendre souveraineté na biso na yango biso awa tosepeli ke na bino bamama to passe mwa ntango oyo malamu ezali boye te tika ete nzambe ya pambola bino nzambe ya pambola président de la république mpe nzambe ya pambola Congo mobimba napesi bino merci. Papa biso toza basi ya basoda ya kaseta toza basi ya basoda tosangani mpona nini bandeko na so baza na este bazosouffrir bazomona pasi yango mpe biso basi ya basoda awa tosangani po tobondela mpe mpona bandeko na biso epuis tosoutenir mibali na biso esika baza na bitumba tant tozosoutenir mibali na biso na losambo mpe na lisanga ntango nyonso toza ensemble biso na biso basi ya basoda tozosolola tozopesana baconseil tozobondela mpona bandeko na biso oyo baza na este mpe mpona mibali na biso mpona mabota na biso yango wana tosangani mokolo ya lelo mokolo ya le 30 juin na biso toza na kanseta na fondation na biso fondation Mama Lili Epenga Pamba eza na kanseta na kasi ba nyonso bayebi kanseta esika basoda bavandaka na camp siko biso toza basi ya basoda yango tosangani toza na kanseta fondation na biso ezali lisungi tozosungana ndenge toza wana soki moto aza na problème mwasa soda nyonso aza na problème aza na hôpital aza bisika ndenge na ndenge malade tosunganaka tokutanaka toza na kese na biso oyo tosangisaka chaque dimanche tokutanaka tosangisaka mbongo na biso po soki moninga aza likambo eza te ke tozelaka mibali na biso soki bayebi basunga biso te biso moko basi tokosungana avant mibali na biso baya kosunga biso. Merci d'abord pour la parole, mais il faut que Lukunga eza Congo te, Lukunga eza Kinshasa te. Vision na biso ezali po to occuper espace nyonso surtout na Congo mobimba kokuta na bana nyonso surtout ya Congo y compris ya Kinshasa mobimba. C'est pourquoi comme eza journée moko très importante pour na biso na Congo eza le 30 juin na sepeli lelo naya ko surprendre ba maman na biso na kanseta na ezali Tchangu bien sûr mais na sepelaki na passer ensemble journée o na ba maman ya ba maman les femmes il y a ba militaires hein, pour afin que journée oyo ezali ko commémorer indépendance na biso ba mibali na bango la plupart bazali na front baza ko défendre souveraineté na bango ya biso ya pays. C'est pourquoi na sepeli naya to passer na bango journée oyo ensemble makanisi na biso nyonso surtout ezala concentré pa ya ba mari na bango baza na front. Nga kombo na ngai Jean-Claude Dumbi nazali oyo moko ya kati ya ba congolais baza ko luka bolamu oyo bazali ko soutenir vision ya chef de l'État pour na mboka ekende liboso. Bon, makanisi na ngai ezali kaka ko encourager population ko yebisa bango que non nous devons garder espoir na mokonzi na biso ya mboka oyo azali ko sala azali ko se battre pour que conditions à vie na biso ebonga. C'est vrai que ça fait 64 ans depuis que tu accèdes à l'indépendance. Population
ba perdre espoir te bazala kaka en espoir avec ba autorité na biso ya lelo notre président de la République accompagné na gouvernement o ezali dirigé par maman Judith. J'espère que population bazali na droit ya ko espérer ba makambu ya malamu na kenkena o tobandi ya pas longtemps. Nalikanisi ya fondation Maman Lili lisanga na pa Jean-Claude Oto yambi lelo na cancer pona l'indépendance na biso ba mama ya seta pona le 30 juin malgré pas ces na mboka na este bato bazokufa toza na souci bikela mwanzambe ezokufa bongo pona nga esalinga na souci pona l'indépendance na biso na sepeli lolenge tosangani na fondation ya Maman Lili elongo na pa Jean-Claude biso ba mama ya seta tozo senga lisungi surtout ba mama nde batombolaka ba mama nde babongisaka ba mama nde toza boye toza na esengo mingi ya kosunga toza pena bana toza na bana mususu bakufela toza na bango na seta na fondation Maman Lili toza na bana mususu pe batangaka te mais tomoni ke batielaki biso nani ba classe eza gratuitement pona mokonzi ya mboka Fati Beton lolenge asungaki biso pona nga na sepelaki makasi pona kotanga bana tomoni ke bana misusu babandaki kotanga te tomoni ke tango Fati Beton aye asungi biso bana pe bakomi kotanga gratuitement to sepeli ke fondation Maman Lili ekende liboso elongo na papa Jean-Claude batika biso te basunga biso pe basha basoda bazala pe sima na biso po ete biso pe totombola bango bakende liboso boyoki malobano ya un cadre notable na tunie boni bandi kaka makambo oyo de lukunga achangu makanisi ezali ndenge nini ndeko Jacques Ledumbi apesi makanisi na ye alobi na ye yawa parce que mibali na bango nde bakosouffrir na mboka oyo Congo na étape la période oyo totraverse bango nde basimbi mondelu ya mboka Congo frontière corps et âme bakokufa bakokatela makolo yango mokolo ya lelo nalinga na fete na basi na bango basi ya basoda kuna na kaseka poka ya paracommando bana nyonso tu ya Zaire toyebaka tata ndokola so lingo mona bacommando paracommando faut que na kaseka alors biso pe dimanche oyo tozoka occasion ya ko visiter kaseka boyoki ndenge Jacques Ledumbi na Maman Lili oazele mwasi ya mapinga ndenge pe apesi makanisi na ye na makambo etali organisation ya basi ya basoda bonde ezalaka na yebisaki bile bande l'émission oyo mokolo ya lelo tokobeta masolo ya clôture ya assemblée provinciale session ordinaire ya ville de Kinshasa et puis tokobeta masolo ya 64e anniversaire ya mboka ya biso Congo boyoki masolo ndenge leki bonde ezalaka tosuki après mokolo malelo tika te kimi ya kolonzambe eyingela na maboto ya bino nde tokutele mokolo malobi